Nga na nene palata elapipo alela na ye kotanga o chancelier alela makambo ya bachike o matematike nabeta yango chitoko e parce que matematiki esungaka biso mpo tokanisa malamu. Matematiki esungaka biso mpo tokanisa mbangu. Heure moko ezalaki na classe, abe kotangisa biso bamathématique yango, mais ntango toke na mosala boye, tosalela yango te. Ndeka bata commercial moto basalela mathématique te. Mathématique, soki oyebi baformule ya mathématique na liboso ya likambo, nde nayebisa bino, moto atanga calcul mental na moto atanga calcul mental te, liboso ya likambo bakokanisa na lombangu ndenge moko te. Moto atanga calcul mental akota likambo mo boye, na 2 secondes azwi déjà eyano. Pwani? Mpo asala déjà baexercice ba wana. Ebopesanga exercice na lingala ko, vraiment, exercice na lingala eza nini? Asala déjà baexercice wana ya mbangu, ya kokanisa mbangu. Yango wana omonaka liboso likambo pa aoleka mon vitesse. Na oumela mingimingi te, na obanda nasi nakomaki déjà mathématique na tableau. Nde nalakai bino ke tableau ya moyindo, tableau ya moyindo yango wana. Nde mpe naolaka bino ke computele, informatique, nasi bomona déjà écran na ngai eza wana. Mikolo ekolanda nde tozosala mathématique, tokolandisela bino mpe oyo ezali informatique na lingala, ba Word wana, ba Excel, ba PowerPoint, ba Access. Heure moko ekóma pasi mpo eya na français, mais oke soki baexpliquer yango vraiment, naoluka explication na lingala, omona okocomprendre yango pepele. Na bobongo tokabola mayele. Kotisa mayele, kabola. Elapipo alela na ye kotanga o tandikita ye alela makambo ya skule o na Amerika o nayekotisa mayele. Lobi nazonga Afrika ye namema mbuma chitoko.